Esprit tout seul puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, Lumbe Lumbe. Amen. Amen. Bandeko baza sima bopusana to remplir topusana liboso biso tobanga. Oyo akoya leta aye leta. Amen. Amen. Totalement mon fils que pour 7 minutes. Yondeli bangana talo oyo batongi babwaki elo yozali na ntina katina bomoi na ngai. Yondeli bangana talo oyo batongi babwaki elo yozali na ntina katina bomoi na ngai. Yozali nzambe kumbama yawe kumbama. Yozali nzambe kumbama yawe kumbama. Yozali nzambe kumbama yawe kumbama. Yondeli bangana talo oyo batongi babwaki elo yozali na ntina katina bomoi na ngai. Yondeli bangana talo oyo batongi baboyi elo yozali na ntina pona bomoi na ngai. Yozali nzambe kumbama yawe kumbama. Yozali kumbama yawe kumbama. Betolio kumbama yawe kumbama. Misio kumbama yawe kumbama. Betolio kumbama yawe kumbama. Yozali nzambe kumbama yawe kumbama. Kumbamite kumbama yawe kumbama. Kumbama yawe kumbama. Awa kumbama yawe kumbama. Yonde mokili na tina, yonde mokili na tina, oyo mokili eboyi katina bomoi na ngai. Yozali nzambe kumbama yawe kumbama. Kumbamite kumbama yawe kumbama. Tombolio kumbama yawe kumbama. Betolio kumbama yawe kumbama. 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 Yondeli bangana talo oyo batongi babwaki elo yozali na ntina katina mboka na ngai. Yondeli bangana talo oyo batongi babwaki lelo yozali na ntina pona kusilisa ndako kolo nanga. Kumbama yawe kumbama. Kolo nanga kumbama yawe kumbama. Papolio kumbama yawe kumbama. Papolio kumbama yawe kumbama. Yondeli bangana talo oyo batongi babwaki lelo yozali na ntina pona kosilisa ndako. Yondeli bangana talo oyo batongi babwaki lelo yozali na ntina katina mboka na ngai. Yozali nguya kumbama yawe kumbama. Kumbama yawe kumbama. Kumbama yawe kumbama. Kumbama yawe kumbama. Kumbama yawe kumbama.
lelo yozali na tina katina bomoi ya Charlie yondeli banga na talo oyo mokili ebwaki lelo yozali na tina pona lobiko nanga yotongwa nite Tena pona bomo inangaye yondeli banga natalo oyo minganga baboi lelo yozali natina katina bomo ya babeli koronanga kumama yawe kumama koronanga kumama yawe kumama koronanga kumama Mobeli oyo minganga bake ko traité azana besoin ya loboko ya Nzambe tata mokili. Amen. Monganga oaza ko traité mobeli azana lobo na posa ya loboko ya Nzambe mokili. Amen. Toye awa pototalisa yeke papa tozabana na yo. Tozabikela mona yo. Tosukaka me yo sukaka. Amen. Okozwa mettre avocat akesambela yo asuki. Mokolo wana yo audience abeli. Me ye abela kati. Amen. Azul lingoza la nesengo moko boye ya ko comprendre monene ya tata. Amen. Okozwa bato bakota likambo na yo ba échouer. Me ye a échouaka. Amen. Alingo comprendre. Amen. Yamona yebsaka bino kenganga kisa kolonga yote. Amen. Donc la famille papa maman bakokoka yote. Amen. Parce que au sota étape. Amen. La Bible dit réjouissez-vous vous qui habitez les cieux. Au sota niveau Ozana niveau okenda oleka même mapata. Amen. Okenda kovanda musika. Amen. Abomba yo na kati ya moi. Amen. Kuna ata boyinge koma kati. Amen. Soki rebela meki kuna moi etumbiye. Amen. Abomba yo na moi. Amen. Yango maboko tongoli po yebisa yeke moko te akokani na yo banda ko pambola ye pe lo banda. Amen.
ayamba yo nazolinga tango kobimawa soki otikaki problème ozokende kokuta liso problème wana te ozokuta solution alati bilamba pembe azozela yo okomi na porte ndako solution aye koyamba yo kimia aye koyamba yo eloko na yo ezwi solution parce que aza na nguya kopesa mitindo ata na bakilometre odemon atika vi na yo atika bana na yo atika misala na yo yango nalobi ke ntango yo kobimawa oza kokende verset oyo elobi sa présence c'est l'absence du diable s'accomplir na vi na yo mpe na vi na ngai kisome elobi ke ntango abimisaki bana Israel l'Égypte ye moko azotambwisa bango na nzela bangombe ezokima bangombe ezosote ezotika nzela libre o bilombe na ye baleka wana kutu na ntango ya ngolu ebomo na ntango ya vengeance oyo manduki nyonso ya nkolo eza na biso elongo lananga na priere loba elombe ya vengeance loba tata oyo atonda na mawa mpe na bolingo Tata oya tonda na mawa pe na na ye ndenge nazali na ye ndenge nazali na mabe na ngai na bakanda na ngai na lokuta na ngai na moyibi na ngai na kindumba na ngai na masumu oyo elati ngai na ye kotikela yo yango kisi ya masumu ezalaka epa na yo kisi oyo epetolaka ezalaka epa na yo na ye epa na yo mpona yambola mabe na ngai asundola mabe na ngai nazwa nzela ya sika nzela ya lobiko mpe naza na kondima naza na kondima opetoli ngai naza na kondima obimisinga na kati ya boloko ya liwa ya soni ya mikakatano ya balien au nom de la foi au nom de la parole au nom de la grâce au nom de Jésus-Christ kota na bomoi na ngai ndenge makomi na yo elobi oza na porte ozobeta kana yoki mpe nafongoli porte esprit saint na misala na yo kota na ndako na ngai kota na chambre na ngai soyo esika na nyonso ya ngai soyo esika na nyonso ya ngai sala misala na yo sala misala na yo est-ce qu'on dit amen que même eloko yo eyebaki comparaître comme grand blocage nkolo a débloqué yango amen parce que ba invité ba keseni amen eza na invité ye epa na yo aye kokrele yo makambo eza na bato yo ozi bango bokola bango baye kokrele yo makambo mais invité oyo soki aye makambo na yo ebongwani namona ntongo lelo nalingi ye azala invité numéro 1 na yo ntango ozolala pongi azala invité numéro 1 na yo meme na mesa ntango ozolia azala invité numéro 1 na yo ntango oyambi bato invité ya liboso ezala ye ondenge bato bayaki mitema na bango oyebi te mitema ya balankasi oyebi te mitema ya bapapa leki oyebi te motema ya mwasi oyebi te ya cousine oyebi te ndekomanda tata moko azolela azwi neve atie na mosala na ministère mbongo ekotaka mpo batika makambo akosengaka ye soki tata wana abimi neve na nsima abandi kaka bozomona noko na ngai ndenge aza wana tala aza boye bato nyonso batie matoi ti baye kolongola moto wana na mosala
likolo ya neve atikali. Mais comme noko oyo azalaki malamu, azalaki mosambeli, alelaki pa na nzambe. Nani asalanga makambo oyo? Nani asalanga makambo oyo? Tongo moko etanaki batieli neve poisson. Mesika ya mosala. Ava akufa abengi famille. Bobengelanga noko ngamo nasaleke balongola noko na mosala. Yango lelo na lingi nkolo azala invité numéro 1 na yo. Amen. Na lingi présidence baloba nzambe azala invité numéro 1 ya wapi? Ya présidence. Et ça la Louis Michel était. Ceux qui n'a parlement, ceux qui n'a ministère, ceux qui n'a armée, invité numéro 1, Eza Oyakela Moka Oyo Toko Chouette. Amen. Yango na lingi, ozo acclamer, ozo yebisaye papa, invité numéro 1 ya binaka, ya bana nanga, ya misala Quelle joie, quelle puissance, quelle victoire. Bien-aimé nazolinga, muto yazoya kotala yo, tango azokoma na porta lopango a porte, asi amoni elombe ya tele. Bonjour na yo ya liboso, apesa mokeli na yo. Amona bataillon ya banjelu na porte basi batelemaki. Babanda ye mituna oye kosala nani atindi yo. Soki ayi na ndenga mabe akutana nango na porte. Amen. Na lingite ya yati na chambre akota aloka yo abwakela yo abimi akei na vengeance te. Amen. Yango zotika maloba oyo nyonso akoluka ngai akutana liboso d'esprit saint grand créateur. Oyo akoluka bana na ngai, oyo akoluka vie spirituelle na ngai, physique na ngai, moment présent na avenir na ngai liboso akutana na moto vengeance. Manda kotato na yango de l'esprit saint puissant. Et nous sommes dans la bénédiction de la vérité. Amour à Dieu, Seigneur Dieu. Amour à Dieu, amour à Dieu. Oh, nous sommes dans la bénédiction de la vérité. Amour à
elombe oyo toza kobondela aza makasi. Amen. Nazoyebisa yo ke kisi na yo eza prière. Amen. Nakwanganga kokota te eloko eza te. Amen. Ya biloko oyo ezali original. Amen. Kopesa yo maladi mokolo moko te. Oyo kosenga yo bana yo boti mokolo moko te. Amen. Nazoyebisa ke soki batindi ba problème ya koluka yo. Avant eye sikoza ekutana elombe oyo Nzambe ya moto mai mobe problème ekome sikoza te. Amen. Oyoka pe ata symptôme na ngo te. Moto akotumba ye. Amen. Moto ekotika te ye aleka. Amen. Yango tozosala losambo oyo tobengaka grand retour à l'extrémité. Amen. Ozoyeba ke tosi tokoti na mwa ya sika. Oyebi yango très bien. Et moi oyo soki opamboli yango otatoli malobi ekozala ndenge yo lobi. Amen. Yango ozotatola kolobi ete na mois de mai oyo position nyonso monguna kozwa ezongela ye. Position nyonso ennemi akokana contre yo ezongela ye. Eloko nyonso bakotinde ya kosala yo mabe ende ezongela bango banda kotatola yango. Ozo comprendre que il faut bonila. Amen. Nanzela ya Nzambe kolingate o koma doyen. Lukoza la ka mwana ya Nzambe. C'est-à-dire doyen na sens que te biso to bondela trop. Biso to comme une expérience. Ti. Bikam na bitumboyo Paul a lobi prier sans cesse. Amen. Na mokili oyo eza na bato. Basala bango kaka pona kokende ko créer bato ba problème. Na mokili. Okomo na moto abengi yo na kombo na yo. Allo ondimi nazo ya kotala yo aye abaluki azongi otiko za problème. Yo te moto benga ki. Yo te ndeko mobali moko baza ba voisin. Basali discussion ici là. Nzoka mamoyo akanga mona motema. A préparer mwana na ye ya mwasi, a préparer ye. Mamoyo abimi. Mwana ne ya mwasi abengi mwana ya voisine na ye obaswana ki kala eleka basenga na babolimbisi. Abengi mwana na mobile yaka biso nini TV zo laxate yaka o tela biso ba programme
mwana mobali yake ayebike makambo ezalaka te atie programme akoma mwana mwasi badoga aviole ngai alongoli ship aviole ngai baye bakangi mwana mobali babandi kobeta bakangi mwana mobali bamemi na polisi po na bamboka mosusu soki bakangi yo bamemi ata baverifie te batie okraka batie na boloko polisi ezwi babengi mpe moliere basambwisi mwana mobali. Alléluia. Amen. Nalingi ozala juste loba amen. Amen. Les grands juges à défendre. Amen. Tango moto azoya pene na yo, azoya po memelo nini po atikela yo nini. Eza na moto mosusu aye pene na yo akeyo tikali ko sambwa. Bakomo bengo kate mobimba, ndumba oyo. Kaka po yambaki moto wana aye kokotso na banzela ya mabe. Ozosala losambo ke na mois de mai. Mutu nyonso oyo aza ya nkolo te. Aza problème po na yo. Nkolo a écrasé ye. Nkolo a changé ye direction. Aya liboso na yo. Amen. Oyo aza obstacle. Oyo aza problème. Oyo aza liwa. Présence na ye. Eza kolela. Eza liwa. Po na yo na libota na yo. Nkolo alongola ye na nzela na yo. Amen. Aza problème. Po na mboka na yo. Nkolo ampêche azo avion te po aya na mboka na yo. Banda kotato na yango ronde la parole. Présence na bango ezalaka ba problème. Amen. Okomono obundi o créer musala oshi ba travailler misato. Mais soki opesika moko na simaka ko mona yo. Oshi ba nièce ozo bokola na motema moko. Opesi mokongo na simaka mona yo. Na mokuse ezabata misala mabe oyo aza ya yo akosala mabe te. Amen. Oyo aza ya yo akobombela yo vérité te. Amen. Po aza ya nani? Ndio moni moyibi ekulusu oyo azalaki ya Yesu ayebise na zamu de mabe nkolo Yesu. Moninga na ngatika kofinga innocent. Lokola azalaki ya Yesu, Yesu ayebise ngana yo lelo toko zalisika moko. Amen. Vengeance eboyi oyo aza problème pona yo moto elongola ye na nzela na yo. Amen. Na semaine oyo nenga kokana ye sika yo zali akokoma te. Amen. Ate wapo na yo kola longola ye. Amen. Mwasi oyo aza ya yo te azali wapo na yo kola sala nini? Alongola ye. Alongola ye ndeko na nga. Amen. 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 Samson mise toboka alongola ye. Amen. Travailleur oyo aza ya yo te nguya na nzambe elongola ye. Amen. Alléluia. Amen. Tina présidence travailleur oyo aza ya Congo te kola sala nini? Alongola ye. Ministre ya ye pona Congo ebonga te kola sala nini? Alongola ye. Alongola ye. Amen. Soldat militaire oyo aza ya Congo te ebonga kola sala nini? Alongola ye. Kola longola ye. Bongo moninga mabe oya
soki obimi aza pe na mwasi na yo masolo po libala ebeba nkola tika ye Amen. nkola sala nini yango ozotatola victoire na mois de mai ozoloba na maloba ke na koeshue te na mois de mai ya ngai nyonso kozala restauré au nom de la parole bitumba nyonso kotelema na koremporte victoire ata problème etelemi komo nango ekokoma solution ata molili eye pole na nzambe ekongengisa banda kotatola yango au nom de la a répondre Goliath apesa ye maman na réponse nazolinga oyo ablokaka vi na bino nkola apesa ye papa na réponse nazolinga oyo ablokaka quartier na bino nkolo a répondre ye a répondre Goliath na baseko etango apesi Goliath réponse Israël babando beta bakri bakri de joie bakri ya malheur esilaki mois de mai oyo nkolo a répondre bakongolais nkolo a répondre yo na libota yango ozobondela yeke nkolo réponse oyo opesa Goliath opesa Pharaon opesa banguna ya Daniel nalingi réponse wana elanda banguna na ngai banda koloba ya konde Amen. Voici la réponse na quand ya bangona na. Amen. Est-ce qu'on dit bien? Amen. Est-ce qu'on dit que Esprit Saint grand créateur na minito yo epé na ye et baluki côté ya bangona? Amen. Ils ont à la bango face à face. Amen. Pour répondre à bangona. Amen. Tikana mois de mai oyo les 7 armées mystiques et vengeance basent à la navire. Amen. Pour remporter victoire.
Nous avons contraté dans l'esprit de mort. Nous avons contraté dans la maladie. Nous avons contraté dans l'envoûtement de la sorcellerie. Nous avons contraté l'esprit à victoire. L'esprit c'est grand créateur. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Amen. alingaka biso mingi nde abengi biso tozala liboso na ye toza ebele makasi moyo comprendre yango et tozali toute une armée ya makasi po ezopesa appui na FARDC biso amen tozali service numéro 1 ya renseignement ya mboka oyo eza biso mpo na mboka il faut service numéro 1 ya renseignement ezala mokili otango pa président azolala pongi na ndoto nde azomona makambo nde azomona bacomplot bongo te nde farao amona papa ministre ntango azolala na pongi bazoyebisa ye ndenge akosala makambo mpo areusir soki nkolo azali te na kati makambo bozosala bible elobi bato bakosala mosala ya mpamba biso moto si l'éternel ne bâtit pas la maison baoyo bazotonga balobi bazotonga enfer alors nazolinga te lelo na vie na yo osala mosala ya enfer amen nazolinga te otambola na mokili enfer oyo akela biso na enfer te na france yango mpe enfer nkolo akela biso na enfer te oyo biso tozali kolanda oyo biso tozali kosambela arealize biloko ya minene nde bomonaka ntango bato bakutanaka eloko ya liboso ezalaka kokumisa nani nzambe mpona nini tokumisaka nzambe soki asala eloko te soki azalaki lembele mpona nini tokumisaka ye mpona nini tolobaka aza monene mpona nini tonetolaka ye mama Regine mpo makambo mokili asala ti lelo moto mokili alongola mona Alléluia. Biso na mokili tozali prêt mpo na kowelela biloko nkolo asala. Si bomonaka ndenge bafamille ezopanza. Si bomonaka na bafamille bazoboma bato mpo na kowelela mabele. Bakutimie bomonaka ndenge bazofundana na batribunaux. Bazobomana mpo na kowelela nini? Mabele. Amen. Amen. Pona kowelela mabele. Mais lelo nalingi kotalisa biso nga na yo en tant que ba créature du grand créateur. Bato oyo ba wuti te que créateur na bango moto ya bandi de gauche à droite. Mais bato oyo ba wuti na grand créateur. Asi bango atie bango na mabele. Bato wana il faut vivre bango et comme ndengeni de continuer. Alléluia. Amen. Ce qui mettre na yo ezali David Copperfield, ce qui Copperfield, ce qui Coppernan. Pour échouer, ba doit okamata. Ba lobaza mutu. Amen. Amen. Ce qui mettre na yo ezali Mike Tyson, tu es digne. Pour échouer, to okamata. Tokoloba sana moto
Mais yo oyo maître na yo oyo zolanda ozozo modèle molimo mosan. Soki échoué, okomona teke tokokokana. Amen. Et soki tokokani, omoni teke okozanga eloko kolo. Na débat. Amen. Amen. Omoni teke okozanga eloko koloba na débat. Parce que débat na mokili oyo ekozanga kate. Entre les enfants de Dieu na ba oyo ba pona nzela ya saki. Débat ekozanga te. Débat na ba plateau, ba débat physique na spirituel ekozanga te. Si bomona kama. Si bomona kama mutu abengi musicien mokili aleki na télévision azofinga ba pasteur, azofinga ba pasteur, azotuna azoloba nzambe na bino asala nini. C'est-à-dire que biso ba oyo tozana nzambe. Amen. Biso ba oyo maître na biso za molimo mo centre. Toza obligé ya kosala ba démonstration ya makasi. Amen. Yango na yebisa ba papa pasteur que miracle na biso na délivrance e kosuka teka na nzoto abandi. L'église. Miracle na biso na ba délivrance il faut qu'il ait un hôtel de vie. Amen. Sauf qui miracle na délivrance et continue na bureau ya gouverneur et là tu gouverneur ville ya Kinshasa échanger couleur y là-bas. Amen. Est-ce que vous comprenez? Amen. Délivrance na biso ba prophète et kosuka teka na église. Simba moto, simba lobomo, non. Délivrance na biso il faut que ndakati et sika ba généraux bavandi. Que ceux qui ba généraux bavandi bazolanda mateya il faut soit délivrance. Amen. Il faut conscience na ye eninga. Il faut mi tout na pona nini na za colonel général na kati ya mboka ko. Alléluia. Amen. Il faut délivrance na biso et kotati na mboka ya présidence. Amen. Et quand tu prenais dans tambola, na conseiller par président, na sécurité, na tel, tant mon moto vandi a mituni pourquoi na sala kana présidence ya mboka. Amen. Amen. Parce que ezana bato na mokili, aye na mokili nzambe moto akeli mais aekate nzambe na vie na ye, aboyi nzambe na vie na ye. Token hôpital moko. Maman moka bengi biso na poto. Boke de prière na hôpital moko. Na kota de bono. Ponde konaye azobela. Basimi ba pesi ba kisi ezo simba. Donc kuna to comme na hôpital, médecin boyi to kota te sika ni baso. Amen. Amen. Médecin zoye sabiso ici ce n'est pas l'église. Comme si tu sois nanaye, comme si, ici ce n'est pas l'église. Ah. Si on a peine à l'ingabilo quand on est na linga kana komi pe siga résistance et sali. Donc quel lobby tozo sa la clip ya nzembo to sali grand retour à l'expéditeur. Vous voyez nzembo wana. Tumba bango tumba toko tumba bino samedi. Nzembo wana so comprendre la beauté. Boko loba me prophète azotinda bato batumba. Nzembo wana eza ya ba militaire. Eza ya armée, eza ya présidence elinge loba boy. Ba nyokoli ba congolais, il faut notre force et empêcher Monguna et zom sa revanche pas ya nan ya Monguna. Amen. Amen. Si bon mona kana ba image oti de la bino akati moto bakati maboko mwana moke azome la libere ya mama na ye oya ko. C'est quand on comme ministre ya défense. Di okolo banguna wana ba sentir te que ministre de défense azalaki abo. Wana ozalaki te netina nzembo wana. Amen. Amen. Na frontière ba service ezotal yozo ke de wa. Atal indien wapi mikande zati. Au téléphone leli allo wana ba ancien partenaire nanga kotisa te. Et c'est na go ke ni na France ni pona ba ancien partenaire non okokota te. Zonga na mboka. Eza boma bangote. Amen. Eza kanga bangote. Letina ya prophétie wana ya album ya bombardement. Toke ko sala clip to comme na mai. Toke no sala clip lobi na mai ndo. To comme na mai ndo. Il faut to sala clip.
Mutu asomba na ngambo yo, asomba na ngambo yo, il faut que ça la clip ici. To ya boy to senga to sala clip. Mutu adirija kawana boko pesa $20. Bisope na maboko $20, c'est ça. Il faut boko pesa $20. Ande ko to sala na bango ba yina papa alobi photo pesa $20. Na benga ndeko yaka. Ni oh no for $20 pour sala. Na tuni banda bosoma mabele oyo bopesa nzambe oyo akela mabele oyo amen bopesa ye basala ya nzamba ye basala clip yo zo mona ngo mabe or na clip pe moto akoto na bosala ki clip oyo wa boye ko zambonga koleka to zana $20 te so ko boya to sana to zo kinela biso tikala na bangomba na yo tikala na mai na yo biso tozo sala ni tozoki nzoka gérant numéro 1 ya place wana aza pasteur ya vandi pe kuna zo sala ni azoyo yemo kwa tele inde papa problème te bo sala clip to ko sola nasi to sala clip nasima abani na zape pasteur papa numéro na ngai pesa ngape numéro na yo nakoya pe Kinshasa nakoya kote ye pa na bino amen amen so ki to banga ki ndeko na $20 connaissance lingeya so ki bozo chanter bilamba papa bokotao mesa bolia ma mesa komobi so ki to banga ki na vengeance to banga ka monguna amen awa tozo kende na vie ya tel père tel fils ne dem na ngai yango Marie na le tel père tel mère et le côté à le bima tel père tel mère et le côté tu père wana zana mama amen amen dem na ngai lelo tel père tel fils donc d'après une seule mutalobi tel père tel fille à le bima c'est tel père tel fille pesa laka bon mwana mwasi wana zana tatana siko nzambe to benga kaye tata na biso malgré bolinga kate to benga ye mama na biso aza pe mama na biso amen bon tango aza mama na biso biso bana beto lo bateke tel mère tel fils awa nazote ya biso tel père tel fils toko kana na misala na tata na biso na vision toko kana na mokili amen ko bimozo bimawa yango wana awa ko bimate nzembo moto azali kaka motoma akokoma nzambe te nzambe alobi vous êtes des dieux du Dieu très haut amen nzambe alobi bon amen nzambe alobi bo imiter ngai Paul alobi soyez mes imitateurs ndenge ngana za ya nani ya Christ oyebi eza lokola bato bazalaka jeune akufi jeune atangi jeune licencié asali nani mosala te aservir mboka te amoni bisengo te na se na moi jeune wana bayanzi babomi tango bandibu babomi jeune wana bazokezwa pasteur ya sebeko ya kote tango sa pasteur ya sebeko aye azobanda nini bandeko tobondela abandi prière nzambe yo moto opesaki yo pe moto ozwi nzambe ayebisenge ye moto azwi mwana mobali wapi mwana mobali oyo nzambe azozwa ye po akesala nini na lolo nzambe po azwa yo il faut osilisa mission na se na mwana nzambe po azwa yo po okokisa makambo atinda yo na otya eloko wana na motu soki okokisi mission atinda na se na moi te précipitamment ozongi kuna kozala esclave baoyebisa wa mbeto na yo ezali est-ce que vous comprenez nde wana bato bakendaka voyage na nzela ya Maroc aotraverse océan na bariske nyonso ale bazindi bakomi kuna bakangi mutu barefule nde bato wana mais soki mutu akizenga ndenge akendaki wana mutu etienne ndenge akendaki wana baba pasteur boya kote ya kenzamba pesaki azui po mutaki zenga ngonge koki ata to tiki santa akosala biso lokote est-ce que vous comprenez mais ba jeune sauveur to koki ko ligate baki amen il faut to défendre bango to
protéger bango pour baza na vie na biso. Est-ce que vous comprenez? Ba jeune bankoki te kokende. Amen. Amen. Boso David ntango aye kobeta Goliath. Sikoyo David o babando luka kufa. Nzambe azo épargner David. Saoul akoka koboma yete. Po Nzambe azalaki na besoin ya force ya David. Po Nzambe amonaki na David akoki mission. Mission David na facilité. Seigneur aboyi baboma ye. Comment na libota na bino bana mike bakezaka bino bolo baka Nzambe apesi Nzambe azwi. À partir ya wana bandokina banganga kisi bakoma kosepela. Yango moni il est difficile à matanga modèle wana babenga ba sauver la vengeance bino boya côté. Occultiste a promis moto na famille azotinde déjà na enveloppe kene na Gadez soit pasteur. Kene na mbebalo soit pasteur wana. Pasteur tangwa zokoma déjà Nzambe moto apesa ki Nzambe asali nini? Donc, les Européens, ceux qui voyaient la richesse na biso, va passer la terre, Nzambe a fait ça qui, Nzambe a sali nini? Non. Awa nazote ya biso tel père, tel fils. Soki nkolo balonga kayete, yo mwana nepe boya balonga. Amen. Oye balonga kayete. Oyo tozomona mabele, mai, biloko nyos tozomona ya makasi oyo. Ye mutu akeliamba. Mais qu'est-ce qui fait que bisobana na ye butu moi na l'église? Ba service nyos butu moi baza wa na l'église. Dimanche à lelo okokende kokota bato basala na telle ville baza na l'église. Mais tant bazo bima église était ya kinini, église eloba kinini, wapi amour du prochain, wapi bolingo mboka okote na kote. Amen. Bato yo de l'église bakenda ko sala nini? Amen. Amen. Ndio komo na mopose peto kolo bakina ko église zati. Po église zandako yo ke soki mutu akoti. Tango azobima akabwani na biloko nyonso ya soni. Amen. Amen. Soso comprendre. Amen. C'est pourquoi nous ossenga na bandeko na biso ya pouvoir yo. Basala te makambo yo. Basala ki le 16 na le 17 na sebekwa wa tango ko fazote. Les jours là protestants à surprendre politique. Parce que bango balobaki biso to mesana na matéya de Marini. Donc ekofo déjà bakocheye akolanda nzela wana. Ekofoya lobi je suis différent ya Marini. Est-ce que ko lobi loko? Amen. Est-ce que tango zozo poste? Est-ce que vous voyez que Naza mettre avocat différent na ba mettre wana bozala? Amen. Naza un médecin na keseni na ba médecin wana bozala. Est-ce que to ke na stade wana mboke bongi? Amen. Alléluia. Amen. Bato ba koyeb sa ya bokantia bosala ni. Mboko yebo ngakate. Oyo talisi bango que je suis un président différent na ba président. Un ministre différent na ba ministre. Il faut all l'axabatu oyo yo zali. Amen. Papa rangalo. Amen. Est-ce que vous comprenez? Amen. Ngande nye na sala ka lit na ngawa. Batei bateya menazana ko marketa na ngai. Amen. Amen. Le jour na kozalate bano bakoya balobi ah elombe moko. Amen. Et bien des fois ba pasteur ba kosela ka pe ba politicien maka. Tozana pasteur moko ali papa yo nengo te ya kaboy ba kokanga yo. Na tunye nani ayebso pe akokanga. Donc pasteur na nzambe me asi abanga na ye bato oyo kutu bino boyebite. Na téléphone nanga bato babenga ngaka bato afinga gate. Il y a des autorités bengi à l'hôpital tozana besoin maté ya o. Est-ce que vous comprenez? Bazana bon besoin. Amen. Na kati ya ba pharisien hypocrite ba docteur de la loi o balinga ki Yesu te. Na kati Gamaliel azalaki te. Est-ce que Gamaliel était pour ba kanga Yesu? Ba bomaye, ba panza ba disciple aboya, botika bato basala mosala ya nani? Ya Nzambe. Et tozali une obligation ya ko sauver mboka. Parce que tango botina mutuka kana mateya ke totika mboka biso vi eza na lol. Siko Nzambe akela mabelo pona nini?
Ce qui vit et bongi quand on va dans l'eau. Allons la biso, nyonso du coup, donc de wa l'eau. Les Américains va comprendre que vie à mot. Sur le plan physique, et ça n'a pas bien. Amen. Pour que le goya et yé. Bon, ça la terre, va te connaître à parler de ça. Tout le monde est Bavanda, balobito c'est la livré. Batata et bandou. Bavanda, c'est la livré. Livré d'oreiller et qui, batata bandou, bamonia. Alléluia. Quand ça la terre, ma cambo bande konanga bana na biso na Kinshasa na ba ville basalaka. Tout n'a pas camani. A boy ko luka vie azo zela ndako famille ça la ni. Ko ça les loko. Et ceux qui osent na mwana, abimi na ndako réussir papa. Pas mola mwana wana. Amen. Ko ça la tema cambo papa pasteur basala kana Kinshasa. Donc mwana oya azo c'est la vérité. Mwana azo linga amata pasteur obenge mwana na za kutomakasi. Ya lingi balembe. Oya yaka alléluia amen ya leba ko baleta alléluia amen ya se fait la bataille mais oya lingi révolte pasteur azo benge motongo le long nazo yeb sabino que sans révolte to se développer amen nazo yeb sabino amen sans révolte nego tseketa ko vanda wana na to na yote sans révolte akovanda wana azalaki na lamukati a se révolter akomi wana te siko ndenga zawana akoboya biso to se révolter moto to mamboka bato nyonso bakanya bi ba se révolta amen nakola se motetia na zaleki na benga na ba révolte ba benga bango na ba révoltant ba révolter révolutionnaire ba ta révolter alléluia amen auto créer ka ba mona biso révolutionnaire za ba momba déficit biso ya biso ba révolteur amen amen. Il faut que vous loko yo. Ba komo nyonso tozana ngwawa, ba ku nyonso tozana ngwawa, moto nde asala yango. Na lisungi ya révélation. Amen. Sans révolte, kongwe ko bonga. Soki bomoni makambo ba européen na ba américain ba yaka ko sala bino et pas na bango ba sala kangote. Amen. Moto azana bokonzi na armée na makamnyonso kamutu mo ba koti ke rebelle azobo mabato Amérique azo obligé bino négociation soki rebelle akoti Amérique Biden soki Biden akolinga négociation un groupe ya ba rebelle moko ba koti côté ya Champs-Élysées ba bandi ko attaquer France après Union européenne azolo ba Macron et négociation donc on a mon coloboy bozasi ba dépasser niveau ba loba pona mboka ce qui aussi mi biso beto simi mais pourquoi pas na biso montazo ça la menace na pouvoir les en place indele ba calmer bien kinya to bongisa na calme wana bazokota munguna ndeko yako yoka ko depesa alléluia amen et biso moko to ndimaka yango to échoué parce que ton dima posa la basoba ya bato wana. Est-ce que zola nangai? Amen. Yoka ton père, tel fils, ton Dieu, ton père, azolinga nini pona mabele. De comment ka benga pasteur, te ya bato bakota lol. Siko oyo maté okota lol ate. Ngana zoye senge yo lolo kokota mkoloni o vandi ozoli ozome kende na lolo biso to ya kolanda amen amen akela mabele alobi apesi yango epai ya mutu basuba kana balabala na lolo ko swana ezala lolo ezala kambindo bo lokola Kinshasa bo siko lolo yo ba pasteur ba litokota babongisi mabelete esike église nezali lola wana bakondima papa stena ko alléluia amen nani akondima kota lola na moma oyo esika ya mokeba pesa ki okoki ko gérer ngote or makomi elobike oyo aza fidèle na makama mike akozala fidèle na makama minene ya mike mabele okoki te ozolo bokota lola amen
vengeance à lobby tozo komisa mabele ya Congo lola. Amen. Est-ce que vous comprenez? Amen. Et puis matériau yo soki présidence mobimba et continue la vengeance, ba ministère va continue la vengeance. Si Congo est comme lola. Amen. Alléluia. Amen. Pasteur à lobby anke de lola. Ya kanti ke biso bato sote ya boitolingi lola te. Mais ce qui ont dit pasteur wana deux visas. Les États-Unis na Équateur. Pasteur wana bandoli ngalola alingi États-Unis. Ce qui a ken États-Unis a kiti boye pa a kiminda aboy bozoma mboka. Amen. Amen. A kimi na France aboy kozonga Congo. A changer nationalité, a changer na masolo. Mukolazo kitawa akoma lo anglais. Bo anglais zo lo bazo na lo. Alléluia. Amen. Vous allez obligé de rebondir mabele o nzamba sale nini? Amen. Bato yo biso nyonso kumisaka. Israël mboka na nzambe alingaka te ata 2 mètres na ye bango na bazo. Amen. Bango botokozo exemple te. Mboka Isaïe le prophète. Et si la révélation apocalypse était lola du 1er au 30. Armée wana politique wana batamolimo wana balingaka te o Gaza pusani azinda mwa mabeli. Bombe kolela. Bango bazana besoin lola te ka biso to sana besoin. Or Nzambe mokeli azali partout. Amen. Donc ce qui azana lola awa pena mabele azali. Sikoyo yoka penser na ye pour mabele alobini. Dans la vision Apocalypse na lomba to sinsama. Zo Apocalypse. Apocalypse 21. Apocalypse 21. La vélo Bible n'est pas page non. Et sont à Équateur. Apocalypse 21, Moussa Lanzang. Pendant le verset 1. Je lis au nom de Jésus. Amen. Oui, j'ai vu un nouveau ciel et une nouvelle terre. Nazo sing interprète azala na foule. Poso kinga bokolo bazo inventé. Papa Jean Tangi, muto ya yebi français, a interprété les bisous. Altangi y a interprété, Atangi a interprété, n'expliquait au clôturer sili. Après, Sogo Zonginda, Benda Mwana no Matoi, Yepse So Bongsi Mboko Yote, Osa Congolais. Amen. Amen. Bino, ba Congolais, Tole la Kakak, Mboka na biso, Ebi Tole la Kakak, Mboka na biso, ba Rwande bazo. Tole la na biso, Zala Kayamona. Rwande Oya Zwa Yo Mboka. Azala na Matoi 6, ya biso de. Misapine ya maboko ezalaka 6 ya biso 5 Marie. Papa j'attends. Oui, j'ai vu un nouveau ciel et une nouvelle terre. Bon interpréter les bisous. Papa Lwanz. Pe na moni lola ya sika, pe mabele ya sika. Boyoki na moni lola ya sika. Pe mabele ya sika. Ça va bien. Bakosa biso. Car le premier ciel et la première terre avaient disparu et la mer n'était plus. Papa Jandoba. Pote na mona ki lola ya yambo. Et sili kolimwa pe mabele et sili kolimwa. Pe na moni bibale ya kala ya pe na moni bibale pe zalaki lisusu te. Merci. Après, et je vis descendre du ciel pe na moni ko uta na lola. D'auprès de Dieu, la ville sainte, la nouvelle Jérusalem. Oui, la moni ko uta epai na nkolo. Et ngumba ya sika, Jérusalem ya sika. Préparé comme une épouse qui s'est parée pour son époux. Merci. Et me bongisi lokola mwasi amilengeli pona mobali na ye. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Namoni lola ya sika. Namoni pe mabele ya nini? Ya sika. Pe namoni ko uta epai ya Nzambe. Ville ya sika. Ville sainte ya sika.
Jérusalem, ciel. Et une nouvelle terre, car le premier ciel et la première terre avaient disparu. Quand on avait la terre, avait disparu. Et la mer n'était plus. Et ningi koloba boy. Na okende na bino na mokuse. Et lingi koloba que ciel na terre d'abord ezali esprit na yo na nzoto na yo. Ciel va représenter l'eau, cité si kankolo abandi. Kasi esprit na biso, âme na biso e wuta e payanza. E balobi ke mutu atira ye wapi na mabele. Baso beta li solo ya âme ya mutu, ya esprit ya mutu na nzoto ya mutu. Baso beta li solo ya monde spirituel na monde physique. Mais voyons que te balobi awake mabele wana tobo yango totiki yango ya sika ya te biso lola ya sika. Balobi mabele ya sika lola pe ya sika. Elingi koloba. Elingi koloba. Eza na moment moko na mboka États-Unis ezalaki na mokonzi komona ye Abraham. Eza na moment moko na mboka États-Unis ezalaki na mokonzi komona ye Bill Clinton. George Bush akambi ba américain na lolenge nyonso. Après George Bush eza na moto asika so sala nini makomi eza ko recommander que tangu yo moto asika ezali kokoma longola biloko nyonso ya kala limwisa biloko nyonso ya kala oyo ekopesa bino valeur te o introduire biloko ya nini ya sika. Tango Obama akoti na biloko na ye ya sika lokola kolongola Ben Laden oyo eza ennemi na bango. Obama pe azolongwa comme mutu ya wapi ya kala. Trump azokoti mutu ya wapi ya sika. Ndena te yaki bino awake soki ozi post monisa kiyo. Amen. Amen, amen. Pour jamais bapesi antilope post. Antilope na post na ye akomolia misunya bat. Antilope akolia matiti pour la sabino gaza antilope. Siko tangu bazo pesa lion place bino pe bozolo bake lion ye antilope bandolia matiti yendenge nini ye lion akomolia misunya. Lion ako gérer bino na lion na ye. Ce qui va faire c'est éléphant. Donc c'est comme ça makabo oyo nzamba chakati na batu. Amen. Jamais bokonze koki kokokana jamais. Amen. Na tango bazozo moto moko ya justice. Ba pesi ye tribunal. Si ava ya moko azalaki wana. C'est-à-dire que tango moto azoya na ba travailler na mboka ezo sepela moto asikaye. C'est-à-dire que bisika moto akala même saki ya kozala nini akobomisa. Amen. Donc moto nyonso asika tango akotaka il faut akuta ndamba kobeba ya bato akala. Amen. Il faut akuta ba trouble na ba désordre ya bato wapi ya kala. Siko tango yozo kota ko banda kolela te. L'idée na mokonzi abanda kolela te. Mboka leki munene boy na yako kuta banzele oyo parce no batonga kyango na mandat ya 10 ans bango bake nzela pekei banzele leki mboka leki munene te yo sala par na yo. Amen. O la sape bato ke ta la volonté ya par na ngana sali yango oyo akoya nde oyo ki balobi les choses anciennes sont passées. Hein? Voici toutes choses et comme il est. Amen. Awa bazolo bake il y avait ma belé yakala. Ezalaki na lola be yakala. Mais lola ezolo bake alongoli lola kala, alongoli ma belé yakala po acha lola ya sika na ma belé ya nini? Ya sika. Nzambe oya kele loko azolongoli loko akala po acha ya sika. Linkolo banini. Lola wana bino bokanti ezali. Si ezali penser. Alléluia. Amen. Deko Ngobil à Kotina hôtel de ville à Kotaki hôtel de ville à Kouti
Gwen nyonso ya bandal, poubelle, boleki sol, et continue na voiture, boke na ngoti na nda, okoti na chambre, sol elandi bino, na sayo, na kasabu, basala basita ba poubelle ya minene, et pesi ki njasa sol. Wana, bandeko matata, na bandeko André, batikela kibiso, comme héritage. Na tango bakei, ndeko ngobole okoti, obandiko lelake, otala makambatikela inga, banda kolongola vilengenga. Amen. Yo petango kolongo. C'est comme ça ba benga développement. Bazo ajouter ba valeur. Amen. Amen. Mais en Afrique, na Congo, oyo ba yako kuta moto atikaki ba dévorer. Oyo akutaki ba dévorer. Donc bozo timola libulu, bozo zinda kakaka. Mais or baninga soki ya kuti abakisi. Oyo akei abakisi. Oyo akei abakisi. De bozo se pela on a qui de France. On a qui va na France. Et bien ça na ba Congolais se ba yefsi. Tozo ke mboka akoka to mutwe. Aboyi mboka. Pona ni fiezati. Amen. Amen. Donc kola zolo bake esika yoko kota mwasi mobali po sala, il faut au changer makamba. Amen. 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 Donc tango yokomi oh nga chef ya parquet boy. Oh nga chef ya district boy. Oh nga ina entreprise boy. Donc koyana yo. Namoni esika moko basali remise et reprise ministre la zobima ba travailler pour ça balia ministre. Donc asala ki bango nini. Bozo mona ke ko sala mabete. So sali mabe. Ata yo zi makasi. Obimi okimi descendant na yo un jour ba kobuka ba. Amen. Sakola. Est-ce que vous comprenez? Comment ndenge to vanda na mboko yi. Ba to basali biso mabe na mboko yi. Et biso to zomona lokola bazo kipe bango te, bazo sala bango eloko te, samba ko sala eloko. Amen. Oyo alona akosala nini? Akobuka. Ngana tangi ko bamo. Alléluia. Ko ba nganda wana makanzi na bango ko kenika na moto moko. Moto wangu sala nini? To sala malamu poto kobuka ya. Amen. Sala malamu. Soki osali mabe kozongela kayo un jour. Amen. Amen. Lona malamu, sala malamu. Tokoma lokola nzambe na biso. Amen. Alléluia. Ndenge biso nyonso tokendaka église. Soki tozwi makambo nzambe ya loba papa Jean. Tobimi nango na balabala. Mboko oyo ekozala boye. Bacoup d'état ekozalaka. Ekozala te. Koyina nekozala te. Ekozala te. Mais lokola mise en pratique ya makambo nzambe azoloba eza te. Tala nzambe makambo alobi. Siko tuna pa pasteur oyo aloba lola lol. Soki alingaka boji ba pasteur tu bateya tokende lol oyo boyebi ke nota lelelo atere so bateya wana. Banda yoka buya mokili, banda yoka buya bagar, mbongo ezokote na poche butu moy. Asimba kalisusu mateya wana te akokende wapi? Lola. Poke luka babo. Amen. Amen, amen. Lola ezali pensée ya bosantu ya nzambe oyo soki elati yo o transformer mabele ekomi na solo ya parfait ya wapi? Ya lola. Amen. Lola epolaka te yaka solo te folongola kopola na vila Kinshasa. Amen. Na lola prince ezalaka na mabulu te il faut mabulu nyonso oyo ezotungisa biso ezala nini? Elo. Na lola bakufaka nzala te il faut ministère ya agriculture apesa biso biloko ya kolia butu moi. Amen. Donc pensez ya lola tokitsango na sena yango na yebisa biso na mokili maswa ezalaki te. Est-ce que zola mutu azwi inspiration à partir ya mbisi na mai asali maswa, c'est-à-dire inspiration azwi eza à partir ya nature oyo nzambe akela. Amen. Avion ezalaki te mutu asinspire na ndeke po asalela biso avion. Donc eloko nyonso bato basala na mokili batala yango na biloko nzambe akela. Okoma tovandaka tozelaka ya biso ekutaka na Chine. Chine nzambe na biso. Or bango bazotala nature po base développer. Et comme na tour na biso totala bango tozala esclave na bango. Na moni lola ya kalekei lola ya sike sale nini? Écoute. Donc na moni mateya ya kalekei
mateya ya sika esali nini donc na nzambe mpe changement ya temps ezalaka. Dieu est le même hier aujourd'hui donc le même hier aujourd'hui etenema tovanda du premier au 30 kana mateya moko réveil azosala biso tovanda kana verset moko oyo bakoteyaka biso na église na biso wana na bamboka mobimba ane mobimba verset wana kaka yango bakoteya de gauche à droite baboya molimo santo asala biso tozala nango d'accord. Nzambe aza nzambe ya changement ya temps. Ndenge ba régime echangeaka ndenge bonzambe echangeaka. Ndenge technologie ezochange makambo na batelefone ndenge mpe monde spirituel po esala mpe nini tokotikala te kana spiritualité ya kala mpe ezali expiré. D'ailleurs po tovandaka na batemps tobengisi l'état fo abengisa catholique basango bamonseigneur abengisi bamonseigneur ya protestant abengisi ya bamusulman abengisi ya réveil bovanda bino depuis boza papa pasteur dit aux alelo mboka ebonga te pana à partir à lelo miso na biso neta la prophète batali tawa to ben soki tozokende boy kozala bien mais soki balingi balobo ne touchez pas mes ouais ne touchez pas mes ouais bobo simbate mais makambo ezo simbate or makambo esimbaka tango molimo eza ko fonctionner. Amen. Tango mariage ezali na bata molimo na bata politique na bata science makambo ezokende wapi Nzambe apambola biso. Amen. Ozobima wa tel pe la kisanga esika ni Nzambe Yeshua omemelanga de fête esika ni et tant okomi tant eleki mabe banguna ebele bato misala mabe ebele secret na ngai kangama na tel père kangama na ye apesa yo victoire na ba combat nyonso oyo yosa. Et bitumba lelo bitumba kala ebando uta musika ya lelo zo uta musika te. Amen amen. Ozana yide pes bato bakobundisa bata yide pes. Amen. Ozana na yeside bato bakobundisa yo bato wapi yeside. Nationalité. Alléluia. Amen. Autant on a nzela okoti bata yide pes na yeside ba obondi. Obondela ni. Tuna bango question. Yeside yide pes ozobondela nini? Moto moko ta ko peso réponse que tête au bout de la boca. Bako yeso asima ki fayul na biso. Aso sakana na Félix na biso. Na fayul na Félix na bino biso nyonto zo luka ko bika ya wapi. Est-ce que bako kuta na mukoro bale to tika na bitumba entre. Toko zoka pamba to le lokote. Toko samboka. Est-ce que c'est na yebite se zo ko. Amen. Alléluia. Amen. Papa na mama na ndako bongo mondela ni. Papa Lwat. Papa Jean. O bondela na mama na ndako ni. Bobo kata bana. Bobo kabola bana. Est-ce que vous comprenez? Est-ce que tant biso to za lelo? Est-ce que ça tant les sources ba politiciens ba punda ka bango na bango? Ba militant ba punda ka bango na bango les arrêtés. Tozaka na komba moko ya monene développement ya mboka na biso. Komba ya monene. Donc ozala mutu ya kwen nini ya mboka, tozaka na démarche moko mboka na biso bonga. Amen. Amen. Soki bongi bitumbo ici. Amen. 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 De comment quoi yebsa zo yebsa. Bino ba wewa, botika kasai, boyawa. Mais kasai bongi te ba yawa. Bana nyonso bakende sika papa na bango na mama aza bayaka baye bato ya Equateur baye pona ni kasi papa zawa biso nyonso to kozala wa siko yo papa na Kinshasa otika biso na intérieur bino mo yaka biso to yaka te nde biso nyonso ba wewa to zalimi to liao mais so ki o bon sali ga vina chika na Kinshasa na boyo kuluka internet na sana lasa kolala na sana ngo classe za ya kitoko nako yako lukote papa sala ambiance no kuna agwa vie zabi totondi na Kinshasa po vie za kuna te mais or ba richesse etikali wapi nguna kokote Zamba papa nasaba kosa na kata maison mataba tel père tel fils okutani na kaya
maladie na adversaire. Okutani na nganga quartier mobimba babangaka. Yebsa ye au nom de mon père. Zambe ya moto maipe mon pépé. Oya telemisa mbonge. Nganga telema wanoza de lobo usade. Est-ce que banganga makasi bazao? C'est que banganga makasi bazala qui attend la vita imana mbele vita zoa a gagné à Barcelone. Amen. C'est banganga makasi bazala qui namboko dozo ata coupe d'Afrique to ko ko zo akote. Ata coupe d'Afrique ya pam. D'Afrique ya pam to ko ba. Le monde. Bisoto. So ki banganga makasi bazala qui mboka mbele se développer. Donc makasi lelo eza yona nzamena. Amen. Nazana confiance que lobby so qui na moni yo on a cour tel on a ministère tel na bemi na belimai mboke ndenge na opambola bino bo na bino na bana na bino lobby mboko yo bino ba fobo kamba amen ba satanisme ba nyoko biso ya trop to tikeli bango beta ya trop au watu empêcher bango ba ko gérer biso lisusu bano ya yo bazotanga wa bangonde bazosiba justice ya mboka. Parce que mboka na mboka za na molimo etamwisaka politique ya mboka wa. Mais politique ya mboka na biso eza na molimo etamwisaka ngote. Chaque politicien, chacun pour soi. Moko akopelaka na banganga ya Chine, moko na ya Inde, moko na ya Amérique. Mboka nini bino bomona bataka bato na ba poste na recommandation. Alléluia. Tant que vous êtes président de la République, vous faites confiance. Vous faites sa première ministre confiance. Bapona, Batubavoka. Mais bon, on a pris un téléphone et les swing Moutazobe. On a fait étranger dans cette émission. Et Bandi Wadi swing. Est-ce que Mouto yo swing à Tiwana? Est-ce que Mouto na voto sa mibe kwa mboka? Amen. Moutou wana téléphone leli côté ya soki Afrique d'ici pour bachaye. Est-ce que moutou wana koto sa mokonzi mboka? Tel père, tel fils. Totambola na kibonzambe kola pesibiso, totambola na kibiso parce que en aucun jour léopard a bossé na aide ya sécurité na ye na balio. Est-ce que vous bien? Léopard a carnivore, lui a carnivore. Mon colomogote, mon aginzozi, a léopard n'a pas lion, léopard a lion, vraiment Mikolonga, Manzaka, Nion, c'est Katani, Dozo Kokate, alors il y a qu'à secours dans le sou, en aucun jour. Le bazar a carnivore. Tokosenga Edouard, Tokosenga ka secours à tout moment dans banane, donc travailler dans les biso, donc bimana boumbo, donc comme abad. Amen. Mikolo n'a pas se la président, il y a Ghana pour Atoumi. Alléluia. Amen. Est-ce que c'est le président Mogoba, mon bâti de l'Inga discours, a tout mis. Macron a vendu, il y a ce pouvoir. Eh bien, il n'est pas bon. Et sa normalité, Ghana Mboka monnaie, n'a besoin, mais pour Ghana fonctionner, il faut France à décider. Et sa normalité. Alors, il a agressé mon touté, voyez-vous. Et tant que je fais ce discours, on a mis son nion sur la foi. Et comprendre, il y a le bimbo qui a la boïté, moi qui a la diriger boïté, moi qui a la dictateur boïté, tout le monde va politicien, va faire un état, ça va pas participer. Attends, il faut dire que ça va être oh, il y a tel côté, oh, il y a balise, quelque chose, tout seul, il faut faire à sa dépense. Il y a beaucoup mawa, à mon avis, de quoi qu'elle est sous l'état. Amen. Nalingi papa Jean. Apa mulano. Bon maman, à la prière. Alléluia. Amen. Nalingi natanga verset moko na nyo surtout papa Charles le Bible esinika na motema. Amen. Amen. Bible lobi na Psaume 82. Ils n'ont ni savoir ni intelligence. Ils marchent dans les ténèbres. Tous les fondements de la terre sont ébranlés. J'avais dit, vous êtes des dieux. Vous êtes tous des fils de Très-Haut. Cependant, vous mourrez comme des hommes.
vous tomberez comme des princes quelconques. Amen. Amen. Toyoki amona onu soutien le bamiao. Tel père, tel fils. Nenge papa na yo mokeli na nyoso azali ndenge yo sali. Amen, amen. Amen. Pasteur la lobi na biso ke mwana ya lion azalaka léopard te. Amen. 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 Tika te mateya na tongo na lelo. Et changer le lengo na okanisa. Amen. Soki saka amen bien aimé. Amen. Oyo yoki na tongo ya lelo. Et ça la yo moto ya sika. Amen. Ba yini pe banguna na yo. Ba koya na se bokonzi na yo. Amen. Oyo yo yebaki te. Kolanisa mana mateya oyo. E bongo na lolenge na okanisa. Amen. Otambola lokola molongi. Amen. Otatola elonga poti yo za molongi. Amen. Makomi lobi lolenge ya zali lolenge yo zali. Amen. Satana bandisa yo te. Amen. Bandoki ya famille bakima liboso na yo. Amen. Bandoki ya quartier soki bamoni yo basentir ke vainqueur sauveur aye na kati na esika oyo. Amen. Pemisa ono sutode bisambo. Amen. Poso oyo epesaneli yo. Amen. Oyo yo koloba ekokokisa. Amen. Oyo yo kokanisa ekosalema. Amen. Kote alobi lolenge ye azali lolenge yo ozali. Amen. Kimia na ye ezala epargne na Kristo. Amen. Na kombo na Yesu. Amen. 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 Betela yo Sembola loboko na yo likolo côté papa Charles azali côté basali bazali. Nazosenga yo oyebisa nkolo maloba ta mibale to misato. Loba papa mosala oyo opesi papa Charles ezali facilité. Za mosala bafingaka bakanaka basalaka nyonso. Mais yo tindi ye ona mboka na ngai tombwa. Batela ye, bundela ye, pe confondre banguna na ye nyonso. Nazo pesa yo exemple. Mwana mwasi moko na Allemagne. Comme on est Christine. Na ye biende, ye moto abenga ngai. Abengi tosala ne ba prière. Ayebisi ngai. Prophète tel ndoki. Alobina koya ye Kinshasa na bana na ye ndeko moko na luki azwi mutu kane acheli ndeko wana ya ofele tolinga kutu kosala accident akabela ngaka likaya eloko mutu ya oya akabela ngaka likaya ndeko wana mama nendo papa nendo wana ye soki amoni mutu oyo ndo amoni oyo ndo akanga ndo ba prophète naba masera bato tifani akanga bakobata likolo yo soki toteyi na YouTube lokola makambo ayelaki alingaki kosala esimba te contre biso lelo na YouTube akomi kofinga toeskroka ye mbongo monta mbongo eyebani te mbongo yango ayaki nango abombaki wapi mpe ayebisa biso ke avoka na yeba eskroka ye mbongo donc c'est quelqu'un problématique azofinga. Ndeko mosusu na France comme on nzonzolo muto yebi ete ayoki kama te esali ye mukusa abando finga or biso tobanga kofinga te lobana nkolo amatisa musala oyo abatela musala oyo pe alongisa musala oyo enfin ke banguna ya Congo bayokisama soni nkolo a confondre banguna mosusu ake kosala complot ne ekiri bazalaki ata 3, 4, 5 personnes moko na bango asi ayaki kotubela bake kosala complot contre papa Charles. O papa Charles pesaki moto mbongo aboma ye papa Charles azima mbeli abeti ye moko na bango atubeli alobi eza complot biso tosalaki. Bien aimé botala musala oyo toponi eza na bato babebisa ba réputation na biso oyebi pe ye te osala pe ye mabe te loba na nkolo mpona vengeance
nkolo amimonisama. Nkolo amimonisama. A opéré ba miracle. A kangola mboka na nzela ya message ya vengeance. A battre la paix abonde la biso bondeli na kombo na Yesu. Nom de la foi, Papa, que nous avons de notre Seigneur Dieu. Que nous disons Seigneur la kombo Papa, que c'est mission à casse na mboka. Oh, Papa, nzambe le battre Fona album oyo bombardement ezala album moko solution ezala album moko miracle ezala album moko connaissance délivrance na mutu nyonso akoyamba yango akoyoka yango tobondeli au nom de la parole. Oui papa, mes amis, tika album ya Bazako sala mosala avec justice pena motema ya malamu ne bisika bazo sala wana bazako mbati nkola ke le robondela bango alongisa bango to bondeli au nom de la parole. Au nom de la parole papa que vous avez dit encore ba onyo la justice na maboko na yo e bazako sala mosala papa na ndenge de sembo e kono bazali ko kana bango bazali ko bisa bango papa mundila bango papa de la justice papa et papa na molongo Seigneur Dieu molongo bazali justice kolo ko de bana na yo nzambe ba mlenga confondre ba yina bango au nom de Jésus. Mwana mobali moko kaka pona motema mabe azo yebisa mwana mwasi moko asambelaka na biso alobi yo ozoyeba te ke prophète na bino wana azaka dogo ayaki na afidèle bandeko boyoka mwana mobali wana aza policier alanda ngai alobi nazaka dogo na yaki na fidèle alobi mutu wa bakabila makasi bandeko atako bayinaka mutu pe mutu modèle wana aza na poste na mboka bobenge pe policier mutu modèle wana kolandaka basi ya bato basi ya baninga na ye mutu modèle wana ozo bondela nkolo a confondre mutu nyonso aza kobebisa réputation ya mosala oyo nkolo apesi biso tobondeli na kombo na Yesu. Elombe ya vengeance azala moto oyo eza kopela kati na yo. Amen. Oboko nyonso koluka kosimba yo na ndenge ya mabe ezika moto. Amen. Ongenga lokola moi. Amen. Bisu moko te atenebe koka kotala yo. Amen. Mais cette armée mystique ya nkolo ya vengeance ezala na yo. Amen. Olonga bisika nyonso pe mosala na we mata ekele liboso. Amen. Auto clôturer étape oyo loba na nkolo apesa biso ba moyen
lelo bazobenga biso kokenda kosambelaka na bandako de gauche à droite. Skola pesa biso moyen de transport. Na Nzambe oyo bako disposer ba moyen mpona mosala na ye. Amen. Nkola pambola yo. Pour ceux qui apamboli yo ko disposer ba moyen mpona mosala oyo. Bondela nkola pambola biso ba porte. Oh papa, nous bénissons Seigneur Dieu, nous bénissons la porte pour Pambola papa, vengeance Seigneur Dieu, pambola maboda mana vengeance. Oh, pour les amis, la miracle Seigneur Dieu. Papa, nous allons aller à mon pour qu'on a besoin de nous mosala na yo. Oh, ezali mosala ya mon papa, Seigneur ba complot nyonso contre yo échoué. Amen. Yo elongo na Nzambe ya vengeance renie bisika nyonso kozala. Amen. Oya simbi kiskindo kipona kosilisa libota ebalukela ye. Amen. Oya zali problème obstacle pona komata na yo ebalukela ye. Amen. Ba armée ya ba épée ya vengeance et les kaliboso na yo. Amen. C'est la nyonso koleka ba épée wana est précédé. L'esprit c'est un grand créateur. Na ba armée na ye bazala invité numéro 1 à mois de mai oyo. Amen. Avant bakuta na yo bakutana na elombe ya vengeance. Amen. Na pamboli yo pe na pamboli mboka Congo. Amen. Na pamboli ba santu pe bana na Nzambe nyonso de gauche à droite. Amen. Ba oyo ba soutenaka mosala o d'une manière d'une autre nkolo apambola bango. Amen. Semaine oyo e pambolama. Amen. Au nom de la parole qui donne vie. Amen. Amen. Est-ce que na bolingo ko pesa de kwaza de gauche à droite mbot? Oya za de gauche à droite. Pesa mbot. Ah, mbot ni loin. Pesa mbot o tata tikela biso. Ana ya Bill Gates zong sela mbot. Kola pambola bi. So yebi ete tuna komona. Tuna de kwa bandi kote na yo so yebi ete komona yo na. Bana banda ko boyeba. Zombo. Gana yebi ba komo na bina nyonso. Est-ce que yanga boye? Ah bon. Comment on a papa vengeance? Ah bon. Michel na lingana zote la bana na ngana kama. Kola pa mola bi. Amen. Komi na suka pona lelo. Chaque mercredi à Nicolo nyonso toza kokende awa tozokota nela. Na ba monde spirituel chaque fois faut kokota na étape moko boye ba to ba sacrifier rabat. Ce bolingo kota na mbula ba sacrifier rabat. Bolingo kota ilanga ba sacrifier rabat. Zola na ngai alors awa tozokota nela. Obo yoka bantu ki ba profiter na kotumba banda na ba moto ba courant makama ndenge na ndenge. J'ai mercredi nyonso tozali na chaîne de prière de 11h à 12h awa ezala bandeko bakolanda biso communiqué ezoleka na télévision chaque mercredi 11h 12h toza na chaîne de prière. Chaîne de prière nazala te programme etikali ezofonctionne. Ozola nanga. Amen. Ozala besoin ya prière na ndako. Oyebisi biso to engager équipe ya prière yo ko bomsaka transport. To komi na ndako to tokisi lo sang.
Baluki tozongi. Yako un avantage na vie. Amen. Chaque jeudi, tozali na prière, auto benga réunion spirituelle, na université auto benga ISA. Université spirituelle ya Afrique. Chaque jeudi, les obanda cours, les obanda 7h30, 9h aussi. Na prière, na enseignement ya makasi. Enseignement ya ba sauveur, na ba défenseur. Au bon bloc note na yo, au poussani, au landa cours. Zaba cours spirituel, au yueko sunga yo, pour montrer ya kokosa yo teke pour comme un grand politicien, donc ta maison oyo, donc ta maison oyo. Awa to comme une étape oyo, gagner vie sans qu'on sacrifie makila ya monte. L'étape ya ko gagner vie na makila ya ba beleki. Stozola nanga. Babo konjoane zalaka mokonzi, umele makila, bajana ye, bamele makila. Population na ye banganga nde bazo renye pour konjoane to tia mo croix. Amen. Awo zo gagner vie na voie normal. Soki ozi mwa bozi, otike li bad. Bano comme si bango bise. Bozi yango otika la na. Awo gera monde. Bango yango mone la ye na ba neve na ba nièce. Donc jeudi nyonso yebsa mwana na yo ya moba al. Kene na cours na université. Mwana no ya mwasi tinda ye cousin camarade loba na bamboma 69 kuna cours ebandi na université. On a besoin lobby aux la professeur spirituel, il y a politique, il y a parti. Amen. Pour la plupart il y a parti, ils ont nango kaka maté ya bien za la gati. Le bon ma matinée politique, maté ya bien za la gati. Or yo so qui aussi parole pour expliquer les choses, Congo ya bato salinini est-ce qu'on l'a ninga le dimanche biso to kozalawa biso na bino. Nous allons préparer la prière et kokoma chaque moto na mukolo na ye il faut oyeba kana kokota prière. Ndeko ya zana makoke ya kosala la biso ba album. Kosala le biso. Ndeko zana makoke ya kosala la biso ba prière to kocha na maison spirituelle. Yo ye kozwaka ba prière wana bieto zo tindelo na WhatsApp. Yo solo na bato basala ka ba fiche, ba imprimerie. Bakomeli biso babimisa mona ba papier poto ko bamba mona mir prière na prière so que retraite na maison spirituelle na biso to orienter yo ata to zate kotawa bondela boye boye tango zo bima na ebele ya ba solution pe na victoire. Amen. Alors na kosenga na bandeko na biso oto travailler en intercession batikala. Ndeko yo pe olingi ko travailler en intercession osali nini otikali. Amen. Mais awa na pas na biso oyate na vengeance lokola traître. Conseil na pesi. Ebisaki bandeko yo bazo ko yekola journalisme batinda yote. Telema yo moko osali nini so ye lokola traître. Italie. Ba dinosaure bakokanga yo na triomphal okotoyo biso to yete to sala complot ko boma mutu te zola nangai batindo te na biro te okende ko yo matel to te ezole kana television ya ko yo kali soni sambe apa bola ki nani akoja wa mbala liboso prends courage tele mama tele mama frère to bete la kolo mabo. Ok, merci beaucoup. On va y aller à l'abisson. Maman, comment on a dit? Maman Meli Outi Wabi. Maman Meli Aouti na Umbu. Nani abenga kio ya kati na biso? Alanda ki biso internet. Alanda ka biso internet.
Obana kana bungu ubie ubuti quelque chose. Polo poso na biso na ya bine kesa. Deko na biso azala kana Londres. Bomoni ke na Londres bana vengeance bazali. Amen. Azana kobonde la mikolo yo. Ve nazo sala ba démarche. Na plateau abateke de komoko ya mawaka belangata ata 2 hectares ya mabele. To sala cité moko ya bana vengeance. Amen. Est-ce que vous avez mango? Amen. Azana confiance ko sala. Amen. Atana mbongo muketo kosomba kamwa 20 sur 20 mais to sali moi cité na biso bien de ko kar. Amen. Rotomba karani. Merci. Amen. To te cité wana ya bana vengeance. To te sika na biso ya bien ya kokumi sankon. Amen. Amen. Desike zali to kosomba ya. Amen. To kozala kona. Maman Meli kola bango. Amen. To kosolo la paix. Oui maman. Mama Fifi okomia wandengeni alanda ibiso wat do évangéliste numéro 1 ya kobenda ka bato ngai do yope fo me makaba amen o évangélisation za musala na biso nyo mama Makies me maga mwana awana mama Fifi yena na Bazana papa, bazana ba. Auto ça la prière pour la bas. Merci beaucoup. Bonne famille na comme on a dit. Kola pa bola bino pour na lelo to suki wana. Ozana li solo pour solo là après prière au tikali. Bande ko intercession après prière ba tikali. Oligio ko ta intercession après prière au tikali. Ce qui au tikali pour ko ta intercession na lobby yona no au communauté comment na ngoma bete. Olandi après ma formation au Koki Kokoti. Otengai na lingina sala ka suivi au Tikali aux alakati na biso. Kola pa molabino après prière aux analikambo solo Tikali ezate aux oginese. Pa matel biso volume ce que pensez une offrande au tu offrande. Merci. Esprit tout cette puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh,